Barcelone TV. Vas-y. Bapapa mpe bamama, étudiant na baprofesseur, monatiro ya tosabone, bamusicien, bacomédien, politicien, commerçant. Tala bien, s'abonner, okangama, kota bien, tala bien, s'abonner, okangama, kota bien, tala bien, s'abonner, okangama, kota bien, tala bien, s'abonner, okangama. Tracy Belchika, Claudie Siku, ingénieur. Oza besoin na baganga esika mpe bafilme ya nouvelle série, c'est na Barcelone TV nde solution. Ah. Information ya sûre eza nde awa ye, mosala ya propre toujours nde ici na rapidité, mosala bapapa. Tracy Belchika, Claudie Siku, ingénieur. Oza besoin na baganga esika mpe bafilme ya nouvelle série, c'est na Barcelone. Tracy Belchika, Claudie Siku, ingénieur. Oza besoin na baganga esika mpe bafilme ya nouvelle série, c'est na Barcelone TV nde solution. Abonnez-vous sur Naomi Barcelone TV, votre chaîne de divertissement. Cliquez sur le bouton abonner et la cloche. Maladi yango oyo, mbula 2 mobimba tozozwa bakisi nde tozozwa bakisi te, mayele ezosila ngai. Ozuka ndenge nini? Na liboko bango bakosimba bango te, tokosala ndenge kasi mama wana totiaka ye eza wapi? Yango nangi naloba asala nakokanga ngai te. Ozuka ndenge nini? Loso nga nazokoka. Pomade wana. Leya, Leya, oza wapi? Ya moto asimbi yo te. Bana na ngai. Papa, likambo nini? Kasi awa. Lozoka mpasi wapi? Nyonso ezosimba ngai te, nazoyeba te nasali nini. Tika kolela ntango. Eza likambo ya kolela te. Osala siko biso nini? Eza nzitu ekoningana, Nzambe kosunga yo koyoka bien. Tika kolela, bana bakozwa stress awa. Papa, tika na kosala biso boye, pardon. Nzambe akobikisa yo, eloko moko ya mabe eza te. Nasala na ngai likambo na moto te. Mama, nini susu? Azodela, alobi azoyoka nzoto te. Mama, bakisi yango ndenge ya kindoki, bakisi partout ezomonana te, partout. Nauti na Pongabi, na Mariano, partout. Ya ngambela wana. Nakuti ntina boulevard na ville, bapharmacie minene, me bakisi eza te. Ntina pharmacie, tozonga hôpital, docteur a changé bakisi, changé bakisi mosusu. Kolala ndenge nini boye? Papa, yoka ndenge fièvre boye. Mama, bovandi kana, papa na fièvre makasi boye. Ah, ata bino moko mpenza, telema na ya oluka na motu. Natie elamba na nini na motu wana. Alie déjà, alie. Aboyi kolia na sati popoto, aboyi. Balocataire bafuta loyer, bafuta loyer, moto alia mbongo na lopango. Malamu eza osala onga na komona ngo eza suna. Ozali tala, bana bango misato bazali ya bazotala yo, Nzambe azali. Nayebi te kya mambo ya vanga olakenda kwamia diambo ya moto. Nzambe oyebi le pourquoi permettre yo okóma na baeta oyo, donc ka Nzambe. Oyoka bien te, tika mpe olela, kasi ti oyo olela moteki opesa biso mpe pasi. Nazokanisa bino, bana na ngai. Tozali, toza na yo te. Papa, tika. Nga naza nga na problème na moto te, kiza ediambo ya montoko, naza na likambo na Papa, tika moto. Osala boye ntango maladi eyaka, elobaka nango te, donc okóma bien. Te, oyo likambo ya motu te. Oyebi mpe eloko te, otelema, otambola, ozongela baactivité na yo, hein. Papa, tika kolela, tokutana ndako, toketa match, hein. Mama na bino azali wapi? Mama Keglise. Leyasi. Papa. Sambela mpo na ngai. Osambelaka. Nzambe aza contrôle ya nyonso, nde toza boye tobombami na makila ya Yesu. Osambela papa, oyo oyebi likambo mote otambola kokende eglise, donc Nzambe akopermettre te elo mwa mabe ekomela. Nalobi ozoloba makambo nini yo motu oza na bomoi etiano ozoloba nini yaya? Maladi oyo ngai nabeli, baoyo nyonso ngai na banda na bango maladi babunga batelema mudia mudia kimono kaka mono kitelema ako maladi mono ye mono kaka. Luka Nzambe azali yo lokolo ozobeli ozotiakaka makanzi maladi ndenge eza bongo eyaka mbango esilaka na malemi malemi nano okufi tozopesa makambo kasi soki ndenge nini ozobanga nini? Mbona mwani sifwa kwama okufwa te mpo bana no bazali bakasi wana bana bazotanga nani eloko akopia bango? Loso. Oh. Loso. Nzambe azali yuka. Loso. Ah, nazoyoka. Loso. Nabeleli yo likubokele twafa. Nazoyoka nazali. Nde esilingudi mbono mpwani sifwa kwama. Nani? Loso nge nguduna. Mono ngere kwama. Olobi nini? Mono ngere kwa msara ibana. Wapi ya sano tika ba buiko. Sansa bana bako. Munongere kwama. Loso. Mambo ikusisibi. Lupangu lulubelo. Lulubelo. Belo belo. Lupangu luluka lutekako. Lupangu lwa bana ba miloso. Kani mfwili unu. Lupangu lwa bana ba. Konso muntu umeka sa kintu mu lupangu lwa bana ba. Yani sika zaya. Kinakomi ye mambuko. Loso mulungere kwa. Yoka, Nzambe azali. Yoka, yoka. Yoka na zibisa yo te. Nzambe azali kokanga eloko te. Hey, Tiano! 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 Hey, mame! Mame, Tiano, Tiano, ah, te, biloko mosusu kutaka bajebuli te. Kutaka bajebuli te. Eh? Tiano, nani? Na, Tiano! Mame, mame. Lamuka! Eh! Lamuka! Mame! Eh, eh, eh. Mame, mame. Ye alobi na ngai, alobi lupango na bino moto nasala eloko te, yo ozotungisanga nasala eloko te, tozosana ye mama alobi na ngai molungeri asabasi. Papa. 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 Tika ba Hein? Papa? Hein? Papa tika ba papa. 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 Ah, papa te, papa pardon, pardon. Papa. Mosaleli. Papa tika ba pardon. Mosaleli. Nasala nini mobali na ngai? Oye! Pa Jérémy! Mame. Makoko! Papa! Papa! Maya! Papa, papa, pardon. Kende sona taxi na tomemeli na hôpital, papa. Oye! Kevin. Oye! Papa! Papa, pardon. Papa, osali biso boye. Oya! Papa! Papa te! Papa! Papa, tokele boye te. Papa te! Papa te! Papa! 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 Maman osali nini? Maman osali nini? Maman? Eh! Oye! Bo munene bo. Papa tika eloba te papa. Papa oyebisa ata ngai te. Oyebisa ata Fache. Oyebisa ata Fache. Fache ayebisa ngai. Papa motema mabe. Pera motema mabe. Balakaka ata olaka. Papa. Balakaka. Abaluka te. Abaluka te. Nayebi pe te. Papa. Ah, papa. Papa balobaka balakaka. Ah, ai na bana ti balakaka ti. Papa osalinga mabe papa. Papa osalinga mabe papa. Papa osalinga mabe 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 mabe. Papa obengi nga na moto ya batension. Na moto ya batension papa. Na moto ya batension. Na moto ya batension papa. Papa okufi briske. Papa okufi briske. Papa okufi briske. Papa olobi te. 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 Papa olobi te papa. Papa olobi te. Papa olobi te. Papa olobi te. Papa olobi te papa tosololi tosololaki jinola nosa makambo il faut voyager tala mokumba baleki balandi yo na nsima zala responsable na biwi Papa! Ah! Nakoka te! Nakoka te! Ah! Ah, papa moni ya pasi te! Kokufela papa na ajo! Kokufela papa na ajo! Kokufela papa na ajo! Papa! Kokufela papa na ajo! Papa Papa na ngai baleki na ngai te baleki na ngai bango mobali bakoya papa aza te nga na kolia mbongo nga na kolia mbongo biso toza biso toza tuna soki na kolia mbongo biso toza biso toza na lene de la famille papa epandanaka epandanaka falingalaka Okoka te. Na bien. Okoka te. Na biboya. Okoka te Jino papa. Papa eza te Jino la. Ba porte ba porte eza baluka te. Te papa eza ya mwamba ile kulota. Nalobi boye hein. Papa eza ya mwamba ile kulota biso. Oh papa otiki ba locataire bolakisi nga bango te. Otiki ba locataire Epi balokatere bango baza wapi? Mokolo mpo bakufi bango baza te, bomonana te na ndenge nini? Oyelakisaka balaka. Baolela te, baolela te, baolela te, baolela te, baolela te balokatere. Papa moto asombi lupango na pasi, papa moto asombi lupango na pasi. Abeti pemi, abisa mwana pemi efutaka, pemi efutaka, pemi papa asombi lupango. Papa osali mosala pamba papa. Papa olie mbongo na nga te papa. Papa napesi yo eloko te papa. Baklase natangi yo. Papa osali biso boye mpo nini? Mpo nini okomisi biso ntina nivo? Mpo nini? Papa abandonne na yo biso Bana wana. papa. Bana wana. Papa papa abandonne na ye biso. Abandonné, abandonné. Oui, papa Kimi Charles, papa Kimi Charles, mais chance. Ngai na beda koluka. Nasoki namoni papa na beda koluka. Pasika ya bino baleki na ngai. Pasika ya bino baleki na ngai. Pasika ya bino baleki na ngai. Yesu. Bolela te. Bolela te nga mo nazali. Bolela te nazali. Nayebi ke nalemba bino te. Nalemba bino te. Na supporter charge. Ça va maman? Okomi kaka Bien. Bien. Tamwasi okoka soki okanga minu te. Tomosaka kaka na minu libanda libanda na mona plasma te. Po basaleli oyo biloko basalelaka bato seke olongola noka bilamba otika ebulu. Te ya mimi omoni. Okoti bana no mais mwana ndeko no asali so eza yango logique. Merci. Eh, maman, maman, aza moto ya mokili. Non, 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 ezaka sina mabe. C'est la sorcellerie. Ça tu fais, c'est la sorcellerie. Aza mwana ofukamele pourquoi? Sorcellerie? Oui, eza juste yo oza nzambe na ye ya se. Na ndenge ya mabe te mama. Ah, c'est bon entre famille hein. Te, ngai nalingaki obe naloba na mwana na ngai. Kasi loba te ya otelema Na merci. pasi oyo ndenge atingai ya mimi. Eza po na sorcellerie te. Nayebi te bagunzamelaka moto ya mokili te. Kasi oyo mwana na ngai asali. Napesa ye merci. Te malembe malembe te tata mwasi na ye mokolo. Nzambe alola apambola yo. Mikolo mibale oyo nalali awa nalali kuti mbeto wana oyo oteli ngai nyekese. Nzambe amona yo. Nzambe oyo asalelaka bato, Nzambe oyo atelemaka moto ya nsuko, Nzambe oyo alongoli ngai na pasi nazalaki akomisi ngai awa. Nzambe apambola yo. Ma Barcelone ekende liboso. Tamwasi nini? Tamwasi ngolela nini? Maman c'est bon non? Oh tamwasi eza devoir na nga. Nabengaka yo tata mwasi oza ndeko ya papa na nga mais oza nionso po na nga. Natikala kaka na yo soki nasungi yo te nani akosunga yo? Nde oboti Prefina oboti Messi nde nga pe naa mwana na yo. Naa na ba parents oyo batikala present te na mokili. Parent na nga etikala kaka yo. Donc eza devoir na nga à chaque fois naza oblige soki nazui. Bato ya Barcelone alataki robe ne na ndako abimi asalaki marenda na ah bakozango mpe esala bato ridicule eh. Ah, na marenda yango bobongisa marenda nde atabongisaki bongo bato bobongisoka ba marenda marenda aluka parti mosusu abongisa bongisa perike lobo olobo na sukolo ba sous-vêtements ah bakozango oyo Ya Barça, je voulais encore de te remercier donc euh, merci pour tout. Lelo dejà na Ina nakomi dejà kokotisa mua pas et puis bazo nomme nga dejà lokola maitre choregraphe ya auditoire na biso. Yo eloko okosalaka na mbongo ya Barcelone choregraphie? Non, c'est c'est métier, c'est mosala na osala art. Maître choregraphe. Art. Ya aza akendaka partout. Akoki okende ba poto kaka nde aza na ba ina na bango. Lakisa ngo melongo Awa akoya kopanzela ngai mesa te. Mesa oyo bazombe yango mbongo mingi. Ngai soki azo osala biloko na ye ya Barcelone nalingaka te. Moko moko oni mokolo oyo oyaki kotika biso na motuka awa oyo tokotaki awa. Yo na ntongo na ngo aye mpasa yo cheke cheke ngai nalobi yo ati lokolo boye elingi abeta. Mais ta mwasi na ndenge naloba boye te. Nga naza wana c'est déjà 2 ou 3 jours boye. Te prefina azala déjà propre asala ngo messi pas azali. Prefina abunanaka na yo be ndenge aza wana ndenge Nzambe aza ye. À chaque fois ta mwasi wana besoin quelque chose ko hésiter te. Obengi ngai et puis boyeba que chaque fin du mois chaque le premier na banda yo tikela bino ba provision basaki ya loso ba carton ya soso. Le mot me manque ma soeur. Eza na famille moko te ezalaka que mwana noko aosunga bana tata mwasi. C'est rare. Non ezalaka nango soki bokoli na bolingo e dependre na bolingo moto aza ko apporter ba ndeko na ye. Tokende na yango mabe. Yana ba famille mosusu ba dejà. Bango mibale baza bato ya kokabola bango te mwana na ngai nalingaka yo mingi mpo ozalaka courage yango nabengaka yo Jo F ya mosi tika nanu biloko mosusu te vanda yo vanda toza ilongo te okende mpo na nini te biloko ya moko ya nse na nse ejo olobamaka chaque fin du mois bo se derangera te na bando tindela bino de sac ya loso de sac ya fufu de sac ya semoule carton soso mibale donc babilo nyonso bando tindela bino de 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 moi eza makasi mwana na ngai oyo ekoboma yo okoyoka tufe osombela ngai molangi mesi okunde oyankunde etongandola ekunde eyayankunde eyanto Opesi bango koleka ngai ah yo na ba ndeko na. Ozui 100 dollars mama omoni ya yo toteka bokangi tala boye eza 100 bana bazui ye azui franc ye azui dollar. Kambo te. 100 dollars na maboko ozolinga bana oyo totia bana bana. Ça devait t'accompagner alors. Ya mimi bakende bien. Tokende na biso à l'est en voiture. Nga na okusa. Na mwasi kolela te. Nzambe aza na koto. Okay. Koto na ya nzambe. Bino. Na otikela ta. Boni ndako kuna. Kitoko mama. Kuchi. Ba activité pe bien. Belle losambo makasi. Nasala motema losambo. Losambo ya bayongi. Yo na basa bwana noka eka. Na basa ya. Aza eka ya ena te ye na petit na nde baza lokola inongo ye aza petit. Camarade Barcelone, quelque chose na ko gifler. Te. Franchement. Likambo wana nde komeka te. Wana jero nga. Epa bandi makambo. Aza biloba loba na ko benga ye même na porte ko. Boyebi ye. Ah. Boyebi ya mimi. Oh, oh, oh non. Botika. Botika mimi. Ça a exagéré. Ye ndenge aza wana mpe na Barcelone ye aza mokolo. Eh? Oyo nga nayeba son na kara n eza na sens. Bongo ya ayebi mbula na yo. Ya ayebi mbula na yo. Botika te. Moto oyo azoloba likambo na yo ayebi yo te, place obotama te, place owuta te. Kolanda ye te, eza lokola bato oyo batiaka commentaire na YouTube. Bato mosusu bateyaka ngai namonaka eh, eh, mama. Ah, botika na okomona moto ajo otola yo ayebi yo te moto ajo oloba na yo likambo mokili mpe amoni yango kocu kocu nzoka ya ini yo afati ah, veteran nde makambo makambo ejanga moto na makolo. Lamuka. Nao bano lamuka. Nalobi alamuka ah. Alamuka ah. Grand frère alingi aloba esengaka te moto alala. Aza ya olamuka. Bon, likambo ke gauche droite eza te. Toyebi ke papa akufi atiki biso. Mama ya biso aki mwasi ya liboso. Papa abalaki ye. Mama ya bino aza troisième femme. Bino ba baleki na biso. Toa makila moko. Tokolemba bino te. Na oke gauche droite te etake héritier de la famille. Héritier de la famille. Après nga eza fache. Yo, comme yo. Mama na bino aboti bino aza troisième femme. Alobi nanu kutu te. Nalobi nanu te oyo eza debut. Nazokema lema lema. Oh, nazoloba nazoloba ngamu nazoloba ngamu nazoloba boyokanga ngamu nazoloba etake héritier de la famille na boyi na maetaton Oh, nani ayebi te ke bakundi papa te olingi informe biso yo moto okunda papa yo yo moto okunda papa yo moto okunda papa yo makasi amema cercueil to to bana ba impoli Non. Yo, yo moto abandi yango. Non, ata mama bisalaki huitième femme, mobali nde moto alingaki. Papa na biso moto alingaki bino bokoya orapele te. Yo, oyo ozoloba na bango. Oyo ozoloba na bango bongo ba agent ya l'État to nini? Ya régie des eaux. Toyekata courant bobondela biso to nini? Oh. Bino mibale nde boza bona droit ofandisa mwasi oyo. Bon, po tofandisa ye te, Non, c'est la te. Wana droit te. Non, ye Dino là est fâché, boki rappeler maman biso ka troisième femme na ndeni. Maman bino azalaki première femme bien sûr, mais to lipango esomba maman bino azalaka. Batika bino na âge nini? Papa bino na maman na maman déjà bakabola déjà kala maman na papa lisi bakabola kala. Yo déjà. Non, boza droit na. Ba bilo maman bino akotisaki yo. Osambwisa déjà papa na quartier oh, parce que oza ndumba. Olongwe na famille. Moi moke nazo récupérer yo. Na mama Loso. Bon, nazo solola bino mibale. Nalobi boye. Nalobi boye. Premièrement, oyo nafandisi bino nyonso, bino misatu awa eza nini? Bobimisa nanu buku ya lopango. Deuxièmement, na na posa ya ba locataires nyonso baya awa napesa bango préavis babima. Soki ba na posa kokota ya kofanda lupango, Babandeli garantie. Babandela garantie na bango ya sika. Parce que toza na mama leki na biso, Zozo Jaguar Luanda ana States. Oui. Il faut baya bazoluka place ya kokomela. Papa tiki lupango mune. Munene. Siko bakokende ovanda wapi? Bakefanda wapi? Babebisa mbongo na ba flat. Bino misatu na mama na bino boluka moyen bozonga pa mama na bino. Comme ça so bakundi papa wana nde tokoyeba nde tosala na bino. Po toyeba pona kovanda na bino. Po kovanda na bino. Esimba te. Na banzi toyokani bokanga betoko bozwa biloko na bino bozonga pa mama na bino. Benga nga héritier. Héritier. Mama kobenga ye bongo te, benga ye na kombo na ye po aza héritier ya te. Aza héritier ya te. Po ekomi vraiment problème bakundi te. Ya sori yo yo kosenga buku ya lopango. Soko basenga yango soko kaka moto akundami. Ye pa ba locataire ba locataire baza na ba gratuit na bango. Gratuit na papa akundami. Na ngo opesi ba opesa bango buku ya lopango. Ata papa akundami na opesa bango buku ya lopango. Bebe formidable. Formidable awa manque nga pona ndenge toye tovandi pena pembeni na yo boye ebangisa nango yo te. Eh ngai ye. Boye mabe toyaki bien toleka papa. Mwata na souci ya papa ngo abota bino te. Yo koloba mingi te. Yo koloba mingi te. Nako récupérer yo mwa moke. Nako récupérer na ba bien oyo papa atikeli nga. Nani natikali fache tokozwa yo. Na bien bino boza na testament. Yo. Na hôpital bozalaki Yo, oza na mpona kotuna biso bakio te. Yo. Et puis rectifier makambo outi olobaka ke biso toza na souci te. Jour papa akufaki tokotaki ya kolela to ya koseka. Ah, faut tolela nde. O comprendre souci. Mais souci ya na motema. Kolela ya mibali ezalaka na kati ya motema mais ya basi babimisaka pinzoli biso ba baresponsable na bino tokolela towa towa te. Faut différence ezala. Oui. Ya problème oui. Moi nyonso tout bolobi na audace na courage boza nango na kilo ya obengana mama oyo akende so akende soki wapi bokebenga nde bakolo bakolo ebembo elali ba tata na biso baya bavanda liboso na biso bayebisa mama oyo atelema na etoko na ye tobima kasi okoya mpo na bino mibale moto ya moto elala mama. Tala okosi mama na bino aza na baboti na ye il faut atemaki akepa bango soki kosokole azelaka bayo sokolele kuna. Oui, c'est tout. Balesi bino kiloke esika bo. Yo quand même yo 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 mingi yo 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 Banzoto bakuluna nayebi yango yo moni deya bamesure bakuluna ngo nde bazala na beta ye Nyonso te moto atinda mama bino gere mama tata bien te nyonso te. Na continue yo. Yo moto otinda bana bamake biso. Napesi yo 48 heures. Tika na nyonso oyo bosali awa boyeba ete eza enregistré ekoti audio. Formidable. Boya libanda wa te. Boya nanu awa. Ah. Tokomo banga ba tobenga ngo so nanga po obenga obenga libanda nanga boya balaka. Hakuna oboya. Mais ye kaka tosola libanda te. Tosola entre nous. Ba réunion na ba réunion. Et puis tokomo banga na lupango na biso moko solola. Eh? Yo bita te totema pe ba. Boya makelele. Est-ce que bino moko d'après bino yo oza ya liboso ngai mibale ye ya suka mais mobali na famille azala toujours le devant d'après bino moko arrivé baye jinola awa donc esala bino ndenge nini omoni teke arrivé ya jinola na fache awa trouble na ndako koswanisa balocataire mal à l'aise. Il est temps heure yango oyo onga Kevin Sidney nakoni ba bêtise te onga totie totie bameki toyindisi na biso heure yango toza na ebandeli. Et après topela moto na lopango. Topelisi moto na lopango. Oh. Biso nde tovandi na papa mingi. Biso nde toza na souci ya papa. Bango bana souci ya papa. Totika bango. Totika bango pourquoi? Pourquoi? Totika bango pourquoi? Nga bena moto okwanga ko nde baya na lopango oyo. Papa belaki bayaki te. Papa akufi bayaki te. Ata ata aspirine basombaki te. Ale baye sikoyo lopangu, lopangu na biso. Pourquoi? Toyambe bango bien. Pourquoi bawela lopangu? Si loso lokwa mangobo ne ba marquer ba respect. Tala, yaya, na na pesa eh. nzaki yaya, era ngoyo. Surtout pona kota mama nde. Ekoyinda mama na lopangu topelisa moto. Eh, topelisa moto mama na lopangu oyo. Eh. Il est temps. Bayebi eloko bango bayeli. Baye lopangu. Baye lopangu. Mais bazwa yango te. Esimba te. Nango kasi opesa bango, topesa bango aza te. Oyebi nde eza ya motuya nanu. To banda okebongisa buku ya lupangu. To banda Il faut répondre elonga lupangu. Biloko na biso ya motuya. Nani opesa bango? Ba kape ba otina te ba bandi ba kota ba sala biso mabe. Bandi. Omoni jino na fashi ba melaka diamba na munoko. Nga na mela diamba spirituellement. Nga na melaka diamba spirituellement donc tobunda ba ba lokola ba diamber. OK, tout ça non na se. Non papa, makambo to mona ngwa. Toluka ba mongo mo boye na avenue ba koyoka mingongo na biso. Donc papa azalaki nga bando tsa kuti na nga na koti na lali. Liona o trouble papa. Papa ozoyoka te papa. Liona o trouble. Bana okipaki te yo wela bozwi na yo papa. Liona o trouble papa. En tout cas papa franchement nasepeli na liwa na yo te. Papa nasepeli na liwa na yo te. Eh papa lamuko bandela po oyebisa biso biso jino na mwana ndenge asuki. Imbécile na yo nyama. Kindoki pena yo koma mata ba niveau Yo, eh. ozobanga kindoki. Yo koma Yo, mata ozobanga ba kindoki. niveau pena. Eh. Nalobi na yo. Naza Oyo aza na ngomba yo, kipesa. naza Pesa. héritier. Ya nani? Naza héritier na Ya bino nani? nyonso biloko ya papa numéro 1 ya ye akolata eza nga. Oza na Oyoki? omoni so Yo. so oza héritier ndenge butu oza ngamba mama na yo. Yo, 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 bozobala Awa. te. Kevin ana. Yeah, yeah. Yo so oza héritier bo Kevin ana. Aza eloko te. Oh, yo Ngai oza après eloko nga te. te fâché. Oh, yo Yo. oza eloko te. Oza Tala jina omoni nga Yo, amelaka oza badiamba nayebisa ko. Oza Amelaka badiamba. Yo, oza musapo. Yo soko nakosala soki yo oza buteya mabe nga namelaka badiamba. Omoni yo nakobanda kobeta yo mpena sikola na biso mpena degra milimo. Tanga na nanga mutu te. Pesa ketch. Tala, yoka. Yoka banga sante na yo. Mpo nakomona bato bato nakobeta yo mpena boma. So tie fois ambali meka. Nabeta yo mpena boma. Oseki eh. Tozokamwa. Yo lingo na santuke ya motema Papa, mabe. kundami nanu te. Non, Papa, te yo kundami nanu bosani te. yango. Papa, Yo kundami bosani nanu te. yango. Yo Eh. nga na mutu te. Mabeta na ngai yo. Keba. Keba. Yo. Keba nga na tala. Eh, nga na mutu mususu. Na mutu mususu na basa bino. Eh, tala. Ngai, eh, namoni nga mosusu. Omona. Yo. Okomona yo kupake bakosabona pia pia. Yo. Eh. Yo. Yo. Mpona tikelaki yo. Ayebisi bino. Fâché chango te. Tomona moke o. Bino ba mitema mabe papa alali me bino baomona ngo biso tokoma maboma. Biso comprendre bien mama bino atie yo wana okwa moto gashi yo telema biso. Ngai nakoya mais aussi longtemps bafundi na papa te na tozela biso na papa bakunda papa. Maboma biso nyonso tu. Ngai maboma naliboma te naliboma te. Tosalisa bino nyonso bokeba. Nga nabelaka, nga nabela, nga nabela. Bokeba, bokeba. Boloso te bino Biloko il faut to éviter yango, il faut to éviter yango. Il faut to éviter yango te. Il faut to éviter biloko. Papa na Lupangu na bino te. Tata sombango na mama na nga. Eh, osasanga ba jeu. Oza pena face. Bokeba. Tango na kuna meli te bosuna meli. Bolala ndawa te mami nyonso atie biloki motema mabe. Mama, bolala te. Bobenga bakamba nga nanga tomelaka babombe. Bino bolala te. Toyoki esili toyoki. Pesa siko elamba pianga. Eza mbasu. Problème yango ezali nao nini? Ataki motema mabango donc loso akangi chambre na ye. Yo yo héritier oke fongola chambre mama na nga okotaka eza bilamba. Keba keba nga na mutu mosusu. Eh. Mama ko papa va kufa yebisa nga muliasi mwana aza boye te mwasi akitaka comment faut alakisi na landisi papa ya mbangwa eke boye nga na ye ezonga boye nga na ye bo bino ba mikata losa mafuta Ah bon, na absence na biso. Wana rapport opesa ngai. Akuta botanga kokanga te. Bon. Naolela boye nao raisonne ba combat to no bunda nga na ye ah na manque yango. Yo bunda na pe. Naolela ya pasi te. Ba combat to no bunda e manque nga. Okeba nga na mutu mususu. Osaka na ya Judith eh nga te. Toyoki esi. Oza siko po mwa mutama pe bosia. Aoya. Non, ouais. Aoya bolala te. Toyoki. Ah. Toyoki. Osakana. Toyoki esi toyoki. Toyoki. Ouais, pecho amoni yo fort fâché. Nani? Pecho amoni. Amoni yo fort. Yo moto abandaki na yo. Eh, nga na Soki yo tozali doze. Nga na yo kodire ya doze. komonela Eh, nga na yo nani doze. pene 18 ans. Facho ayuma. Nani oyo pena bamoneli ye Naza na 18 ans. motema yo nga na okende balance na ketch ya papa pola papa nalata pecho akomplika na miso. Tika biloko oyo na petit oyo. Tika ba biloko oyo. Petit oyo déjà ça alobaki yango très bien. Ana mibali ya bakuluna. Siko nanu tomoni ba ba outillage bakuluna yango basalelaka te. Alors to bando simba simba ye na nzoto. Retour nango ezala nini? Hein? Pecho na obeta kokanga nga te. Nani? Kokanga nga te pecho na obete mabe pecho na obete mabe. Natuni yo ah non problème Yo, oweli yo. eza nini? Problème oweli oweli ngo explique nga te. Ya nini? Nazwi ketch na pola papa nalata nde problème yango wana. Hein? Pona Yo, ketch. formidable! Yo, pesa bilamba papa! En vérité, yaka! Na yaka! Nga pesi pa ye! Na Eh! Fatima mela bombe. Yo! Fatima mela bombe. Formidable! Fatima mela bombe. Bima boye! Bien Fatima. Zaka bongo. Bima boye! Bima! Zaka bongo. Lekisa makolo, lekisa makolo, lekisa tala chabu. Chabu. Cha ndenge na ocha. Cha ndenge na ocha. Tremble, tremble, tremble de. Tremble, tremble. Tremble. Oyebi ke ebimela mwana ngo mpe na mwana. Deux jours oyo nalali vrai te. Fache nga na ya na yo lelo soki nga lelo operdre nga oza mutu te na libota oyo. Bana ya basi mibale. Naloti bango bazwi nga na butu, nalali naolota bango, bakamuni nga, bakamuni nga, bakamuni nga, batie nga liboka, bazotuta nga lokola batuta ya pondu. Bango mibale mpe mama na bango Loso azoyebisa bango boluka matungula petepete oyo epola, batia na pondu, batuta ngai na matungula petepete. Nasutuki boye, namoni eza ndoto. Yango nafandisi yo leki na nga, tofungola miso. Bana oyo eza mama na bango moto azotinda bango. Il faut toluka stratégie tokweyisa mama na bango mpo bana bazala na respect vers biso. Vieux, balobaka Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Oui. Moni ndoto oyo deja oloti, eyolakisa ke mama Loso aa moto ya mystique. Sikoyo na mystique na ye, aolinga bongolo soit pondu po bakamata batia yo na liboka batuta yo, yo olimwa, nga nazanga yaya. Eloko olobi yango wana. Nga bakamwi moi ma pondu nde ebimaka soki ezobima makila. Bakamoli batie yo na liboka batuta yo, epe basenga matungulu wa solo pena epola po balambo pena bien pena obela pena pete pete pena bandoki balia basepela. Mère oyo kaka ndenge olobi, il faut de faire face na ye dans le plus vite que possible. Ye akweya, bana na ye batelengana. Petit oyo azomona lokola ye nde yanke oyo amelaka bombe, ye amelaka soki badiamba na mibala bakuluna. Petit wana nano ye il faut ve kobanda ko neutraliser. Ntango to attaquer mère, to attaquer na ye, to attaquer mère, tolembisaka mpe ye déjà po naomona ondire nsima ne ya makasi. Comprendre? Hein? Voilà, tout ça boye. Arrière plan na ye eza makasi, ayebi bato nini ye aza na bango. Biso toyaka ade. Yo sikoyo tosala boye. Yo zwa pecho wana monene. Ngai na maîtriser. Bébé formidable. Bébé formidable. Yo zwa Ngai nazwa ye. Eh, yo sikoyo moi pecho Yo sikoyo ye. zwa nani? Ngai nakosimba loso. Mpo ngai na loso poids tokokende moko. Po pecho wana yo ozozwaka biloko ya petepete, yo otikela ngai ya makasi. Pourquoi? Nasala oyo nini? So olinga nga tolobi eh. Papa mpe aza te, ngai nazwa bébé formidable na poids na ye abeta nga. Ya na yo babeta ye, soni epanzana nde osepeli. Ah, dozo reconnaître que ya abeta yo. Abeta nga, eh, abeta ngai. Yo nde mono nanga, abeta nga. Akoyoka mpe bo azo enregistre biso. Oh, yo moko olobaki audio yango apanzi mpe na ba groupe. Ngai na loso tokokende équilibre. Tokokende équilibre. Yo ozwa bébé formidable, ngai natelemela loso. Comme ça, tosemide bango bakita. Pitso kutu pitu aoloba te, ana respect na biso makasi. Oui, Kaka ye kutu aza bien. formidable. Ye kutu aza bien. Ye aza bien. Formidable, faut tobimisa so tosala eloko moko tolobaki toya bandoki. Yo oza ndoki. Oyoki? Yo oza ndoki. Opesi So naza ndoki, moto apesa nga eza yo. Te, bomba ngai. Opesanga kindoki yo. Bomba ngai. Ah, Sikoyo bongo yo moko kaka okende bongo nga moyebi eloko na kosala. Te, wana te. Mais yeba Oyebi na ndima nyonso ya yo, lupango etekami fashe omonanga ya mabe. Na nde? Po makambo nyonso naoloba na yo osalela te. Ah. Oyo tu naoloba osalela te. Eh, tika ba compréhension esuka kaka biso mibale kaka na nde tosola mama lupango te. Ah, mama lupango te, eh? Oyebi ke soki biso okotisi compréhension, tozala na makasi ya kobundisa bango te. Bengela pecho na pembe. Bengela mosusu wana. Oyo mwasi wa mosusu wana. Pito. Bengela Pito. Bengela Pito! Cette famille est une famille respectueuse. Donc yo moto oya kosalir réputation ya famille oyo te. Mais si ozonga bandako tard, tu prends de l'alcool, ba boîte nyonso ya ville bayebi yo. En plus je te parle, yo oningisa no makolo. Donc tu trouves que na bête ko? Kitisa makolo na yo. Kitisa makolo na yo. Tu veux quoi, Messi? Qu'est-ce que je fais du mal en fait? Je fais quoi? Tu me poses des questions? Ya Kofina, naza so mwa moke te. Tu vois, naza mwa moke te. Ce que je fais, je sais pourquoi je fais. Et puis je fais pas quelque chose de mal en fait. Kozala na lox, oya retard, yaya. Donc eta peut-être ndeti toyebi tobeta ye match. Match esili 22h30. Nakomi 23h juste. Est-ce que yango ya retard? Parce que na ndota match oyebi bato te ba ndota match. Ici. Ah, eh, bino makambo mosusu bino bosalanga Mais si. comprendre yango te. Bomona mwa C'est moke pas oke nazokola. parce que comme un grand garçon que tu vas te comporter de la sorte. Depuis quand commence l'alcool? Depuis quand? Eh, bon. Non, gifler yo. Oh, Non, ça, s'il te gifler plaît. Messi. Non, gifler yo. Mais nous, c'est quand même on a le pam, hein? Eh, s'il te plaît, ok. Hein? Je suis pas un gamin. Ne me touche pas. Depuis quand okomozwa alcool? Ezalaki kaka juste mpona jour wana. Mpona jour wana. En plus obina na balabala. Tu pensais que j'allais pas savoir? Hein? Ah, bah, c'est mon baba. Non, non, kosi. Ne blague pas avec moi, s'il te plaît. Okomi ya mokongo te basisi bango na nzoto à tout moment. C'est quoi ça? Barcelone azoloba ngo apesa nga rapport. Aza na mutuka otambola na Mimi. Yo, bamoni na balabala na boulevard ozobina. Oh, bapesa ko argent de poche te. Ya, je peux te dire une chose. Je peux te dire une chose avec beaucoup de respect que je vous dois. Euh, naso na temps âge ya 17 ans te 16 ans te obanda ojifla nga boye lokwa mwa moke non nakoli je sais ce que je le fais s'il te plaît là ce qu'on a sonné take ndeko na mobali mais nakoli déjà ezali kobina te ke hasard obina non eza anniversaire ya mina nga tu sais très bien nasala mosala ya danse napesa bato bachorégraphique ya danse non tu veux pas me gifler la sorte comme ça lokola naza mwa mwa moke nakoli déjà s'il te plaît non non naleki déjà 20 ans naza déjà mokolo na manque yo te on na biso avec tout le respect que je te dois Si oza besoin soa nanga, moi nde tosola boye kitoko. Mais ko gifler ce n'est pas du tout propre. En tout cas, je n'ai pas aimé. Disparaît alors. Disparaît. Parce que yoka suba peso rapport moko moke olati yango na nzoto ezala nini yango na yo kasi. Longwa awa. Mais omona kwa mwa bébé moko boye na Oza bébé to o mwa oyo biso tolingi. Tu es le seul garçon de la famille. Alors faut ba balakisa nzela oyo okokende malamu. Si sanzi na tanga tangi na sisi. Yo mena masanga, ozwi diplôme osuki wana. Tu vas pas continuer l'université. C'est ça non? Osuki na diplôme D6. Donc tu es fier de ça? Tu trouves ça normal, Messi? Messi, toyi na quartier oyo pas même 2 mois. Olingi quartier au coin ti coin bayeba comportement, sale comportement na ozala nango. Hein? Bayeba que non, Messi aza voyou, atia ba locks, amela masanga, abina. Messi, faire du lard, il faut ozala, faut respecter ba normes. C'est pas que osala osala olakisa ba danse na yo, faut bino ntina balabala. Wana poso koma bandi na quartier oyo. Balobela biso ke famille moko boye oyo eza nanu eza na tina te. Et pourtant famille moko eza ba licencié, ba gradué na kati. D'accord, j'ai écouté en fait. Je suis désolé pour la erreur wana esalamaki, tu es ma grande sœur. Tu parles comme ça parce que oza na besoin vie na nga avenir eza malamu, c'est ça. Je suis désolé pour toi en fait. Et je te promets, ça va plus répéter. Ok. Ah, sourire un peu. Sourire non? Oh, c'est kaka c'est. Wana kanda eza kaka. Mami bano bazali ya yondi mokulu yondi mwana lipusu lelo tata aza na morgue nano bakundi te. Au contraire yo mutu kovanda kimia otala tata aza na morgue nani bakundi te ulata mawa okanisa tata abuti yo abokoli yo pasi amona aza na morgue nani bakundi te. Du contraire yo nde mutu ozotia mutu obimisa ozoseme trouble awa ozosala mobulu na kati awa sa mawa ya tata na yo olie oyuka ata mawa ofandi ozosala mobulu ok yo oza mwana liboso ozomibenga heritier oke po ovanda kimia olandela makambo moko na moko ti mokolo bakokunda tata oyo etikali wana nyonso soki bokozwa bozwi na bino mpo ngai naza na ntina te oyo nazalaki nango mposa moto akei bon biloko ekosala ngai nini eh? ozosala trouble mpo ya nini oyo baza baleki na yo bozwa tata moko bozowila nini yo mpe mokulu ozobandela nini eh? Ata yo moko jeno osilisi osilisi na tuni nyonso olobi tya na matoi na ekoti a ebimi a nde moko ekoti ba fashe ebimi kuna en effet te. Nga kutu nalingaki tosala boye vieux. Toyoki euh, demande na yo. Oui. Hum, lekela biso après 4 jours. To répondre. Awa. Zongela biso après 4 jours. Après 4 jours. To répondre par rapport à oyo oza nango comme souci. Aza lokola dircap na nga. Na place oyo nga na répondre, dircap ta répondre. Toyoki yo. Maman alobi mabe te. Te. Mabe nini maman? Fanda nie. Maman azoluka kaka. Fanda nie, fanda nie. Ah ba mikolo ne ba responsable bazo solola. Te oza pe yaya kasi. Nalobi fanda nie. Fanda nie. Maman na bino alobi nyonso alobi. Papa azalaki vivant. Yo bando olinga biso. Yo. Obanda olinga biso? Obanda olinga biso? Olinga biso mokolo moko te na vie na biso. Olinga biso te. Lelo lokola papa akufi, omoni ke papa atiki ba bien na kombo na nga, omoni lelo kokitisa voix mpo nayokelo mawa. Mpo nayokelo mawa, okobima. Bana ba manque biso, nani aotinda bango? Bana azo bana ba manquer biso. Nana otinda bango. Eza yo te. Eza yo te. Soko ozalaki na valeur vers nga, na respect vers nga, nakoyokelo mawa na peso porte na suka otikala na. Tozo manquer ndeti nga nazo Mais manquer. lokola manquement eleki trop. Po bo fongola yo na bana na yo. Wana eza décision tozwaki. Etant que héritier de la famille, responsable de la famille. Mama Loso, Mama Loso. Façon obenga yo te. Mama Loso. Loba oui. Ok. C'est bien loko ozoyoka ngai. Mama Loso, yeba na kati ya lopango oyo bato bakobengano awa. Eya mama Madesu te, so ozozela mama Madesu abengano. Oui. Amonana te. Oui. Eyaka biso oyo. Eza ngai héritier na leki na nga. Po yo olongola makolo na yo na bana no okende ozela nini te tite sango ya nini? Pe en plus banda toya tolala tolamuka est-ce que ozomona Kevin?